Naye korépondre na premièrement nene naobenge mikolo paka juma. Oh, mpona ndumba moko boye Oh. ya komanke Mireille te. Ntango Mireille azoleka na TV, nene azalaka wapi? Na ya na ye, yaya na ye nani oyo aza banduta? Gabi, Gabi. Gabriel. Wana apesa leki ne conseil te. Gabi fo apesa leki ne conseil. Mais alobaki yango Ti bien. azofinga Ti alekaka Mireille. na média, Gabi atindaka ye te. Ah, Gabi moto atindaka, parce que Gabi atalaka baémission. Gabi ayebi ke Mireille aza yaya na ye. Pourquoi kopekisa leki na na saleté wana te, afinga Mireille te? Paka juma moko bo famille paka juma. Oh. Fo baza kasi paka juma eza, toyebi paka juma ezala nini ya bandumba, eza classe na bango, eza famille paka juma. Oh. Ya komanke Mireille te. Bazala famille bandumba. Yani aza nanu nani aya osalaki ndumba na Ngola? Combien ya mibali abimi na bana mikie na bamikolo? Chikabo. Akipa Yo génération te. témoin. Ya nga kutu naloba makambo nga nayebi. Oh. O mpe namona. Mais mobali, par exemple, nani oyo abima na ye Nakotanga koma mobali te, mpo oyo nga namona naa na batémoignage. Soki aye nayese mona mobali oyo, mobali oyo, mobali oyo, mobali oyo, ye nene wana aza na saleté. Pourtant, ce sont des baweyi. Baolia mbongo mabe. Ata basila wana. Misal, soki mpe aza na kinga kati, seke non, peut-être. Non, bango nyonso bakendaka bayosilo, tomona na video na bango nde bakendaka. Nde bakendaka wana, baza na musinga matembe. Na Ngola tosouffrir te. Wana Ngola tosouffraka te, toa trop bien. Preuve ane, soki matanga ya na Kinshasa, biso tosala matanga awa na propre fond na biso. So tosouffra, tokosala matanga te. Oh. Akotaka ndako, ça va, abengaki les étoiles keba, bana bana posa na yo eza na ntina te. Kinga kati wana eza na enveloppe akaki ya soki ya chocolat, lobi nango enveloppe eza kaka baosoma milimo ya sans le savoir. Comme makila bapesaka en fonction de quoi? En fonction kaka ya Ya pacte. Ya pacte. Yo ye bango baza na besoin bagagner quelque chose. Bade sondikila te kaka bwato, kaka bato wana oyo bakendaka na kindaka, bango nde baza na secret makambo. Mais balobaka te. Bakoloba ndenge nini? Bango bazogagner beaucoup plus. Yango bazomona biso bapauvre, po bango bazokekinga kati bao bapauvre. Tala na confinement nga na bali lelo, Tcheko lelo akoti ndako, eza problème. Kinga kati bango bazokende, bazolanda bainfluence ya kinga kati wana, barobe na mwa eloko. Donc ezokende ba problème te, ba problème. Et puis lelo azobela chaque fin du mois, bazongisa makila, bato bayebi yango te. Et puis azobelaka bela et bato bayebi yango te. Mais j'étais mpe avec na bainformation na mikolo koya, toyebaki te ke Tcheko akota palais. Baimage tomoni. Moko bakangi nanga kombo na ye, mais nakangaki kombo bien, aza mpe na parle yango ezwaki mwa trop ya mwasi. Mais na poko ata na okota na internet, nakotuna su kombo na ye. Poison, poison yango bazolia yango na kingakati mbe entre bango na bango nde bazotia na poison. Jalousie ezobotama entre bango na bango. Premièrement, ndeko na bango kutu Bijou la reine asala mariage wana, basala babiloko critique mobali na ye kaka bango. Ce sont des complexes. Lelo kota na carré na biso batangola biso, tokili biloko biloko okaki masalisi bomona bino kaka boye. Boni bilamba mosusu, olati bilamba, moto ah nati bien, mais soki olongola bilamba, omona niveau ya banduta, omona niveau ya saleté baa nango, batendresse wana na banene wa korépondre. Sikoyo so tosala émission, bavideo yango totango sikoyo na mutaka na bango. Nayebi so keno nafandaki na loze, bakuna nanu ebembe ya bamicho masa papa aza responsable, aza hors polémique, alozela makambo te. Kuna ya nameke mpe kotalisa bandeko wana tozosinga na ya bobenga koko wana ya na bino abanda mosala kala, basenga biso balipati baleka baleka basala bozoko bino bosala oyo te. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na M La Grâce TV, chaîne moko ya bien oyo ezoloba makambo ya bien, oyo ezolakisa ba image ya bien, bino moko bozomona yango. Eh, bosabone bele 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 bele, bafan nyonso Orgazi oyo bolingaka Orgazi, boza na besoin ya actualité ya Orgazi, bosabone na M La Grâce TV, bokomona ngai na M La Grâce TV. Salut à tous les abonnés de notre chaîne Aime la Grâce TV. Hein? Vraiment, vous allez toujours le bienvenu dans la chaîne bolinga mingi la bino ba actualité, la bino ba novidade. Merci na sponsor officiel la chaîne Aime la Grâce TV, hein? Babi le maître patron, le maître boss, Zé Azaria, Bakoma le cœur de sa femme, le mannequin de la ville, hein? En direct de Canada. Gros bisous bisika oyo, hein? Ezwa mio parce que yondo sa biso bolamu mingi na kati ya chaîne oyo. Merci na Moke Moke Show, hein? Mon confrère Atongo, Babi depuis Fasik, azalaka toujours wana mpona koaccompagner concert na ye parce que babi mosala nde mosala, donc azalaka toujours wana mpona kosoutenir biso. Merci na équipe nyonso ya Aime la Grâce. Namoni Rossi Rossignol Osembe Omatoko, hein, le 10 lelo anniversaire no déjà, baparabens parce que nayebi tokokende mwa ntunga elengi te, tolia mwa liboke, mwa ntaba, mwa ngulu, esala bolamu mingi. Nabosani te, namoni Shira Bakayamba, hein, de balong longue jambe en direct de Kinshasa. Gros bisous na yo, ma copine. Nayebi équipe Aime la Grâce TV vraiment eza monene. Bino nyonso oyo bosoutenaka biso, je vous dis vraiment vraiment merci. Lelo naza na invité spécial. Namemeli bino artiste comédien ya mboka Lwanda, hein, aza international nde moko amibenga. Ngai alinga obenge leader ya mofude, leader ya pembe, moto aleki baartiste tout na soin na mboka oyo, hein. Lelo aza invité spécial na nga vraiment na kati ya plateau oyo. Donc na lisungi ya moke oyo asimbe biso image, ofungolela biso champ po tosola na ye en direct. Boa tarde. Boa tarde, maman. Bonne santé? Vraiment, par rapport à ya kilelo, santé mpenza bien. Ya kolobela kuti mpo tosentir ka veut dire madame masala mosala na ye très kitoko. Kasi Bible elobi: celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Ah, oui. Bonheur nanga premièrement eza dans l'esprit, après eyozwa nzoto, parce que soki esprit eza bien te, oye bosentir joli nzoto. Eza te. Mpe elamba oyo esimba. Eza te. Lokola esprit eza déjà joli, eza na encadrement bien pa ya mama Charlène Bele Kaninda, yango ekelo mamoto ezokende yango très bien. Nalongaka lelo tikomesi na respect. Charlène, encore une fois merci, parce que public esepeli na ndenge oza koencadre star na bango, quoi. Encore une fois merci, Charlène Bele Kaninda, je t'aime beaucoup, maman, merci. Charlène, Charlène Bende. Bele. Bele. Ah, Kaninda. Charlène Bele Kaninda. Ouais. Wow, madame Ma femme légitime. Légitime. La femme légitime, hein, il y a leader Amoufou. De gros bisous na yo et surtout to peso ba félicitations, hein, Vraiment. parce que ça la président abiso bolamu fort. Merci. Vraiment babi le maître rando ya ba artiste tout ya moko yo. Vraiment te voici encore on a kata plateau ya Merveille Miezi. Esengo na ona liboso ya public oyo lelo ba ozwa yo ekozala nini pour exprimer yango en deux trois mots? Vraiment merci na public ezotalanga na minute oyo. Premièrement, tona lokanga lunette. Na présenté sincère condoléance mama Salanga Ale Mabana, ozope madame na ye minute oyo. On est de cœur avec toi, mon ami. Basalaki enterrement, ezalaki le samedi. Nabanolanda ngo en direct na chaîne nanga na palin, otala yango. En tout cas, Alain, courage. Biso baartiste comédien totiki, totikaki yo te. Depuis liwa mama ti na kokunda ye, tozalaki makambo ensemble. On est de cœur avec toi. À part ça, je t'aime Kaninda na public na ye. Tomonana mpe mwa kala. Mwa kala mikolo. Ozali vraiment mpena temps ya kostope na kosala na baémission, parce que yoyebi kaka no après libala aza na préparation ya libala. Nasali libala na novembre, le 26 novembre. Mpe nazalaki religieux le 25, nasali coutumier le 26, nasali religieux. Après wana napemi 2 semaines, après naye kovoyage. Nazongi voyage, nasali une semaine, 2 semaines, na voyage lisusu. Alors na manqué mpena public na nga oyo ya libanda surtout. Je vous aime beaucoup, je suis avec la grâce, tosolola. Voilà. La question eza ye, baréponse ezaka yango. Merci. Merci beaucoup, président Je t'aime Kaninda. Nga alinga kobengo trop leader ya Mufude. Merci. Parce que mukolo, hein, ba poso yango kaka bo sentir ba propre ba santa bala. Voilà. Ba santa bala esala bien. Toujours. Je t'aime Kaninda, tokotana na point moko mpe oyo toyebi ke eningisi mwa moke ya internet, mais balobi ba artiste comédien nyonso ya mboko nde boza na ma bosouffrir. Est-ce que vrai ou faux? Nga nalobi bon. Bon, tomoni baémission eleki, banene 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 basali baémission malgré batouchaki bayesa, parce que Mira Yesa, ndenge alobaki ke azonga na ye Congo te, batiela ye poison, mais esuscitaki vraiment, en tout cas, beaucoup de missions. Bato balobaki, tomoni mpe ba l'autre côté, pour ne pas vraiment citer les noms, totalaki baémission. Souvent c'est toujours baartiste comédien oyo basalasala bachaîne na bango, basali baanalyse na bango. Naye korépondre na premièrement nene, naobenge mikolo Paka Juma. Oh, mpona Ndumba moko boye ya komanquer Mireille te. Tant Mireille azoleka na TV, nene azalaka wapi? Na ya na ye, yaya na ye nani oyo aza banduta? Gabriel. Apesa leki ne conseil te. Gabi faut apesa leki ne conseil. Mais alobaki yango ti aleka na média, Gabi atindaka ye te. Gabi moto atindaka, parce que Gabi atalaka baémission. Gabi abike Mireille aza yaya na ye, pourquoi kopekisa leki na na saleté wana te, afinga Mireille te? Paka Juma moko bo famille Paka Juma, faut baza kasi Paka Juma eza, toyebi Paka Juma ezalaka nini ya bandumba, eza classe na bango, eza famille Paka Juma ya komanquer Mireille te. Bazala famille bandumba. Yani aza nanu nani aya kosalaki ndumba na Ngola? Combien ni mibali abimi na bana mikie na bamikolo par génération te ya nga kutu naloba makambo nga nayebi o mpe namona. Mais mobali, par exemple, nani oyo abima na ye? Nakotanga koma mobali te, mpo oyo nga namona nga na batémoignage. Soki aye nasomoni mobali oyo, mobali oyo, mobali oyo, mobali oyo, ye nene wana aza na saleté. Bilamba moto ezokufi modi TV, caméra ekomisa bato na égalité. Efiltre mafuta lisusu. Azwi ntango tya novi na ye, azwi ntango tya novi, abandi kofinga Mireille na yo Tendresse na bango na lunette mpona alakisindakeno. Na Ngola tosouffrir te, wana Ngola tosouffraka te, toa trop bien. Preuve ane, soki matanga ya na Kinshasa, biso tosala matanga awa na propre fond na biso. So tosouffra, tokosala matanga te. Ye mwana wana nene azeta mosolo ya mabe, aza Et puis eloko emarquaki nga plus na bapropos na ye, alobaki abi ndako nde na tata. Bakolandana lelo na ngai seko aza na poison, ndenge alobaki mabe te. Seko aza na poison na miniti oyo. Ibutu. Ibutu mpe. Aza na poison, alobi mabe po bango mibale na bazodasi na Tendresse wana. Namonaki eloko azobazoba ntango bakaka likisa danger mamboko mpe nalataka mpe bien. Ndeko na bango kutu, Bijou la Reine, asala mariage wana, basala babiloko, critiquer mobali na ye kaka bango. Ce sont des complexés. Lelo kota na carré na biso bato Angola, biso toki biloko ete biloko tokotaki basali bomona bino kaka boye. Boni bilamba mosusu, olati bilamba, moto omona, ah, nati bien. Esiko olongola bilamba, omona niveau ya banduta, omona niveau ya saleté baa nango. No baTendresse wana na banene. Ezobuta bango. Naza babiloko to batelefone nanga awa, nasi naosala barecherche mpona bango mibale. Donc wa korépondre sikoyo, so tosala émission, naoka bavideo yango, totango sikoyo na Ya mutaka na bango. Nayebi so keno nafandaki na loze, bakuna na ebembe ya bamicho mwasa papa aza responsable, aza hors polémique. Alozela makambo kuna ya nameke mpe kotalisa bandeko wana tozosinga na ya bobenga koko wana ya na bino abanda mosala kala. Basali na biso balipati, baleka baleka, basala bozolo bino bosala oyo te. Banani? Bamama Linda, bamama Pembele, bamama Shako, mama Shako akufi, azosala biloko bino bosala oyo. Tokoki ata bameta kaka. Mwasi ya talo wana, bino tuna charisme, mais atikosala buzoba te. Basila sila bisalo sa mwamba, omona babêtises wana te. Kaka moko boye, kaka ya mibali bozwa ya pamba pamba wana na baYouTube wana ya saleté wana wana, mosaleté nga na obenga na assurer la responsabilité na omona to oyo naza déjà éclairé. Baza dala bavideo na baza déjà na makambo so abenga. So baseka ha. Naza na bamasa kuna. Ba Lewis, ba Blaise. Bon, yo, apparemment, oza pour ba propos oyo ye satenaki par rapport ya Il faut qu'il même le il y a pas de comme des amis. Comment na famille, na famille, c'est mon Dieu. Alobaki vérité. Tsheko lelo akoti ndako, eza problème. Kingakati oyo bango bazokende, bazolanda bainfluence ya Kingakati wana, baroule na mwa eloko, donc ezobima ba problème te. Et puis lelo ozobela chaque fin du mois, bazongisa makila, bato bayebi yango te. Et puis azobelaka bela et bato bayebi yango te. Mais j'étais mpe avec na bainformation pour vous dire que non, naza nsima nsima na bino, nafandaki sila changer balangage. Merci na motoki ye alekaki. Sengai pardon. Mbala nsima bakosa to bazobana basaliki na bino wana, kaka bilamba ya kato, osomaka bilamba. Lelo Turquie, voilà. Ozolatalata, bazofinga eza mabe te, bitiko kati eza koma. Sikoyo bon, kamene nayebi te soki yo vraiment oyebi boîte kati mingi ya Kingakati par rapport ya po tomoni ndeko na biso Etoile awutaki lobi lobi awa, azalaki na biso, kozongaki malgré ke alansaki bamessage epai ya mama na mama, azalaki yango toloba, azalaki toujours reçu te. Sikoyo alors toyebi te, peut-être yo oyebi ya bino bainformation vrai sur Kingakati, comment bazofonctionner. Naza na Toyebi le seul leader oyo alobaka vérité akota. Déjà na naza Oh. Akotaka ndako, ça va. Abengaki les étoiles, keba, bana bala posa na yo, eza na ntina te. Kati wana eza na enveloppe ya kaki ya soki ya chocolat, lobi nango enveloppe eza kaka baosoma milimo sans le savoir. Comme makila bapesaka en fonction de quoi? En fonction kaka ya Ya pâte. Ya pâte. Yo ye bango baza na besoin bagagner quelque chose, bazesondikila te kaka bwato, kaka bato wana oyo bakendaka na Kindaka, bango nde baza na secret makambo. Mais balobaka te. Bakoloba ndenge nini? Bazogagner beaucoup plus. Yango bazomona biso bapauvre oyo bango bazokekinga kati bao bapauvre. Tala na confinement, nga na bali na confinement na bali. Tangela ngai artiste comédien nini na Congo na confinement oyo abalaki. Awa na ndenge Angola na bali, c'est que tozovivre pepele. Na profite na saluer docteur Mwanza, mon docteur, jeune docteur Mwanza, azopesa mo sans oublier mon fils Playboy, Playboy. Parce que bakakoloba te na Angola, ake toya biso moke, toya mpe bayusu ebele awa, baartiste comédien bacomplexe baza trop. Nga na complexe, nga naloba likambo nga moye, naloba soki nga nayebisa likambo etemtembe, nakotaka na garde-robe, na puni mwa chemise na ngai ya bien boni, mwa pito na nga Gucci, mwa bavesto na nga, natie montre Bulgari na maboko, nazwi mopepe, botiengaka caméra nde botienga caméra na expliquer bayuma. Bacomprendre bazali, mais eyebi te. Zepini Kaninda, tomeka kokota nanu na en fonction ya rando oyo ebotamaki après avoir Miraesa kotenir bapropos atenaki. Tomonaki na ngambo nango mpe pesa ye barésultat moko ya mabe entre ye na ndeko na ye Étoile, mwa barando to bamwa bahaine moko boye ekotaki entre bango selon baproche na bango, kino bakoma esu bade su koyokana te. Nayebi te. Aza nano entouré na bato ya mauvaise foi. Epo alobi très bien ke kokende na ye répétition, asambela yango trois fois, bazosambisa ye kaka propos ya makambo nini ayesi alobaki, ndeti ye abimisaka bainformation ya kuna, azopesa awa. Bainformation nga naza nango, toza na touta bacongolais, toza bacamarade. Ye moto akoyeba soki akobanga bango, bakopesi, bakoti na bafilm, ye moto akoyeba. Mais soki ngai nayobi ba likambo nakoloba po awa mbongo ya théâtre ememanga na Afrique du Sud deux fois, ememanga na Binduki deux fois, kaka théâtre oyo. Donc soki bango bakangi mpona histoire, histoire bakangi mosusu, mais azala molongi kati na bawei, parce que nous dans ce sont des bawei baolia mbongo mabe. Ata basila. Misal, soki mpe aza na kinga kati, seke non, peut-être. Non, bango nyonso bakendaka bayosile, tomona na video na bango nde bakendaka. Nde bakendaka wana, baza na mosinga matembe, baza na singa matembe. Le reste, on verra ça après. Na mikolo koya, toyebaki teke Tsheko akota palin. Baimage tomoni. Moko bakangi nanga kombo na ye, mais nakangaki kombo bien, aza mpe na parle yango ezwaki mwa trop ya mwasi, mais na poko ata na okota na internet, nakotuna so kombo na ye. Poison, poison yango bazolia yango na kinga kati mbe entre bango na bango nde bazotia na poison. Jalousie ezobotama entre bango na bango. Premièrement, bazoma bijete maye aye tournage nga babetaki soki wana na Lewis à l'époque, epa Alpha Bokoli. Je me rappelle, Alpha Bokoli ntango aye asali nini na ye, biso na Lewis toye po tokota, babeti biso 12. Le 12 eza nano entre les artistes, bango na bango. Ozo comprendre, kinga kati mpe eza na besoin makila. Alors te, siko bato baza na kinga kati liboso wana, oyo baza deja na liste, oyo baza deja bayangwa kinga, parce que toza na bayangwa benanga masasi okekinga kati te, bana banga kosala. Ba ayant droit yango nde banani? Nakotanga bango na mike oya. Totika bango na suspense. Mike oya, bayant droit nakotanga bango, parce que baza deja na deux, tanga deja komba deux te, trois, batangela komba trois deja, eza na telefone nanga. Baza basi to mibali? Basi. Bango nde bakendaka, babendaka, bakota. Bango nde baza na monopole ya kinga kati, mais le reste là, ntango nakota sur internet, nakoki naotala message so gracia, tala bato yango bango. Yo mpe soki oza courage, okangi bango, soki oza courage te, obengi nga na kotanga bakoma na bango. Non, moi, moi, rando, c'est pas du tout mon monde. On eza monde na yo, parce que babi yo yo kipano te, za mutarando. Eza rando nde, nakolobaka vérité. Rando, c'est quoi? Bato tunaka bango mpe na ngola awa, sauf ka biso diraye ozongisa bango. Mais soki odiraye na ote toala biso bien, omemelo rando te, masanga tonto big naloba oyo ayebi, sans oublier masanga Scorpion, maître Scorpion, maison sécurité monene na mboka oyo esalaki wata sécurité na Atlantico, Acrao Pushtura protection ya masa na ngai Scorpion. Toza na pourparler ngo na ye, bientôt bokomona makambo ezoyaselanga na Acrao protection, Pushtura protection. Soki olingi mariage na basécuriser yango, soki olingi matanga, campagne d'évangélisation, oyo eloko moko boza na besoin ya sécurité, ezala Acrao Pushtura protection, eza na ya masa na ngai Scorpion, aza wana. Et sans oublier les grands déclarants oyo lelo totikali na mboka oyo, Pablo King, le King. Ye mpenza, soki conteneur na yo na mikili olingi ekóma awa na condition bien, soki obengi na numéro na nga, soit opesi numéro ya Pablo King, le King, conteneur oya mpenza na condition bien, oya na condition bien. Donc mingi eloko kuna, parce que nazozonga TV d'ici là, nazozongisa mpena RTVS 1, bato badéclare, public edéclare, toza na pourparler mona maître Suku Coca-Cola, gaz na gaz asilaka te, toza pourparler na ye asa midi déjà, etikaka to travailler sur le papier. Mais président, je t'aime, toloba nano, parce que tomonaki oyo effectuaki bavoyage à Lunda, elekani na ndenge nini? Parce que babi yo opesaki bato mosusu ba 12, mais avant tokɔta nano sur les 12 oyo opesaki bato wana, eleki nano ndenge nini voyage ya Lunda oyo bokendelaki bino na bino baartiste comédien? Ouais, voyage ya Lunda, oyebi kaka tofai na Lwanda awa, mwa biso na Lwanda, premièrement baartiste comédien basala na baspectacle te, parce que toza trop libanda libanda, toza trop balabala balabala. Ata osala spectacle, bato bakondimela bino mpenza te. Alors lokola naza moto ya bacréativité, nacréaki idée moko botelema na sina kenda balunda, nayebi Lunda, tota oke Lunda, mona Shusha lumière que je salue en passant. Tozalaki na Lunda, baprometaki bana Lunda ke non, cette fois-ci bakoya na bajournée, tokoya na bajournée, c'était parce que ezalaki cope ya Shusha. Là j'étais mokende, nakotaki yango na étudier millier oyo nayebi déjà mboka yango. Alors alakisi ko bana Lunda ke non, cette fois-ci Nakomemela bino baartiste ya comédie oyo bomonaka na TV, mais alive bona na nde naye nasali sélection ya bilibili ezoka, nazwi na valide biso 4, tokei tosali spectacle epai ya JC Bosisi. Jesala mpasa, toteka babillet na biso. Tozalaki epai ya Bos Carlos commercial, directeur na ye Anise Mayele ayambaki biso. Bon, babos mpenza bayambeli biso très très bien na Kafufu wana. Tosali mpenza spectacle kaka moko, tosalaka 10 jours. Après tozongi na biso, tokutani na bato ebele ebele ebele, ba Raoul Itorne, le prince de diamant wana, nkoyi aza nkoyi. Tokutani na ba Jacques, directeur Jacques coffre fort. Tokutani na ba Roger Kambeza, ba Anise Bamwela, bafils Mayaya. Donc tozali na bango dans le bon. Après tozongi, aye susu nayebi te équipe tokende nango ezalaki ya 4 personnes. Tomeki mpe komatisa mwa effectif, esala biso mwa ata 6, mais na kidi babole 6, tokomi 9. Nayebisi yo, mais Ezalaki somme. Nayebisi yo, mais même naluna ti soki so moto abengaki te, bosalaki bongo mpona nini na ndeni oke na bato ebele ebele ndenge olifana te na mwa effectif moko boesala te. Bon, na bato bazalaki na liste te. Bakotaki. Baki babeti bango cop keno. Tala, tokende tosalaka 10 jours apamba. Tala bango, tozonga nango. Batala sikoyo motema ekomi likolo. Biso mpe tokende kaka ye lokola nazaka papa social de la forêt, formateur de la forêt, afulaka, nandimaki. Omemi bango kaka. Namemi bango, mais nayebi soki no Barabas aye kobima. Tu peux imaginer, Barabas abimi na voyage. Bato bandimela bango Barabas, babona bango. Sikoyo Barabas yango nde nani abimai na kati ya voyage? Baki na kotanga nkombo na ye te, mais kombo neka Barabas. Mais problème nini oyo akontestaki kuna? Apparemment neti affaire ya mbongo, mpo babi je place azali mambo ya mbongo. En tout cas, mambo ebebaka. So nga nakabaka nanu mbongo nde tokenda biso neuf wana, nga nakabaka koleka, nga mpe nayebani koleka. Donc bamisusu nde baliaka na baninga te, baliaka na bino te? Baninga te, bakabaka te. Nga natamona bato bakabaka te. Okoyima toke place moko bopa motu na nga mo, toke ta mosusu epai ya boss Marie Paul ou bien boss Papi, Papi Barcelone, akabeli nga 100 $. Na bolingo na nga nazwi 50 $ na pesi. Nakosala na Lwanda, nakosala. Te, na Lwanda esimba te. Mais nasali yango na Lunda. Basala nga, Papi Barcelone akabeli nga 100 $. Ah, 100 $ yango donc ezali ba 50 50. Nazwi 50 $, napesi Viki oswana, Viki. Réalisateur. Cameraman tokoma déjà, nazwi 50 mpe ntinanga papier nga 100, za 50 $. Toke pa Mbutamania, bazali na mbete Boutros, akabeli nga so 100 $, nazwi 50 $, napesi Viki. Par rapport à quoi? Toa baniveau moko te. Viki aza cameraman, nga aza artiste mpe naza ya na ye par rapport ya Ya libéralité, voilà. Naza mpe libéral, mais sikoyo bato mosusu tokenda na bango baboti kento babi je t'aime, bazokabela ye trop. Je t'aime ayebani na bato, je t'aime bayebi ye, tu vois. Alors bakete ebotamaki mbongo, tozokabola ndenge moko. Moto anosima mbongo, petite sœur moko tozalaki ne wana, Nenete. So tozwi mbongo, topesaka ye. Fin de compte, bakabolaka mbongo ndenge moko. Nga te mona nokabola mbongo. Donc soki babeta lisoki no je t'aime, makambo mbongo te. Même voyage ya liboso tokenda, moto anoboma mbongo ezalaki valide. Soki tokomi na pokwa, motu na motu fala na mbongo na ye. Faut tokabola mbongo katikati. Soki ezalaki 100 000 kwanza, bozalaki 4, 25 25. Soki ezalaki 1000 $, bozalaki autant. Bokaboli ndenge nokabola na wana osima kutu mbongo te. So bakabeli nga ta mbongo oyo ezalaki kende, so bakabi mbongo, faut motu asimbaka. Tokobima mpe journée mobimba, bato mosusu bakabeli bango te, benga bakabeli po naza, j'ai des relations, j'ai des amis là-bas oyo baza badiamantifère. So bakabeli nga 50 $, ah, nsima mbongo na pokwa ti tokabola boye kaka 50 $ bapesika yango, tokaboli. Me bambongo mosusu emonani te, ezomonana te. Bato mosusu bakabela bango baclient to ba 500 francs na ndenge ya Congo, 500 francs. Mais leader je t'aime, tolobela yango nano. Parce que toyebi te, bozo kovivre en fonction tout simplement ya bamatolo bien, boza na disque yango, soki bagag film moko bosali, bozokende kokɔta na bacomptoir mpo boteka. Tokendaki kosala spectacle, tokendaki juste mboka nyonso tokende tosala spectacle. Alors so tokomi, lokola nga nasalisa babillet, tokota na bacomptoir, tozoteka babillet. Ozo comprendre? Tozoteka babillet. Après babillet, mbongo ekoti ya babillet, tokaboli. Show esalemi en pleine show, kobeta matolo en pleine show, parce que artiste ayokela matolo soni te. Wana eza principe, wana eza coutume ya baartiste. Wana bokomisa lokola force na bino. Ezalaka force ya baartiste. Botelemisa yango fort. Na biso eza force ya baartiste. Etalaka vie na biso, mopa mokonzi aza millionnaire, babetaka mpe matolo. Siko biso bato kutu toza même pas na linzaka quadra koramani, tobeta matolo te. Donc so tosali show, bato bakoya, bamasala nga peinture, peinture campeo, boss aye mpena par ça. Alombe. Na kati ya spectacle mpe azopesa yango. Talaka ke tosali spectacle ya suka, moto akoti dollar lokola nga aza te. Toka na ntango na bato moko yango naloba eloko moko: toza na deux type ya baartiste. Toza na baartiste ya makila na baartiste ya poso. Natambola, différence ezali, oboninga naza artiste bo so naotambola na nzela, baotala: "Oh, jeune alati bien, jeune aza propre." Baotalaka accoutrement, présence na nga premièrement ezojoue rôle. Donc avant na présenter bango, soko ba: "Ah, jo aza musicien." Mais ntango ba naza artiste, comédien, Bastemai, voilà. Stemai yango eza force. Artiste, artiste faut aza nano propre, ayebana kolata, ayebana kocontrôle poso ya nzoto na ye, abana kocontrôle habillement na ye avant abima. Eza kaka mpona émission te. J'espère bato bayebi. Bayebi Je t'aime Kaninda. Vivaka, fonctionnaka, bayebi ke Je t'aime alaka propre. Alele elamba. Nangaki elamba. Mais soki towana baartiste oyo ya makila, babi c'est un artiste bien, kobima na ye aza na badémarche essentiel na koma aza na akufaka mpe na bar, alali ne na bar. Nani wana, par exemple? Te, je donne l'exemple parce que nde tokendaki, toza mpe na baartiste oyo babibengi nga na JB, mais tokomi, tosali spectacle na nde tozongi, totika komona bato balandi ntina hotel te. Par exemple, Bidi Bidi alobi ke nga na JB, nga natambolaka te, nga nakende obeta matolo te, po kuna ebimi kaka Je t'aime abetaka matolo, mais abeta matolo mpo na bango. Papa ake koluka mpo na bana na ye, po ngamu nasalaki liste, ngamu na mema ye bango. Alors faut nasala effort créer po bazonga mbongo ya bien, po bazotambola te, bafai na bar, bafai na bar misu, bakomonimba, baotya bangozi na bar. Nde babili. Bafandi esika amela bière, okipe kutu te. Barabas kutu toloba te, parce que Barabas tokasa, Barabas na Lwanda awa ndenge atiaka makelele, tokokoma na mboka mpe bayebi ye. Mais nayebi sio, je te dis la vérité, eloko te. Devant la tombe de mon grand frère JDT Kainda, que son nom repose en paix, bayebi Barabas te. Atika kosala ata émission te. Talaki awa aza journaliste, mais côté kuna ata émission moko ekota te, mais babosi bazali. C'est ça le problème. Yebaka sikoyo sango ti nga mpe tana omona keno tricage ekomi. Bango 4 basali nga likopa, ezoka Bidibidi, Barabas na Sacré, basali nga likopa na se retire na nga. Sikoyo nakomolia sikoyo na propre effort na nga. Na barelation. Na barelation na nga. Siko place naoki ezwa ba 100, ba 200, ba 100, ba 50 oyo bango bamonaki keno bango baza ebele, bakozala na force. Siko nga moto ya nga moko nabengi ka petit na Viki, toke 100 oza 50, 100 50 dollar to eza na combien? Oza na 40 et quelque, charge 50 dollar, ozwa 10 mille kwanza, tia na poche, etikali mpe sango yango fonctionne sikoyo. Parce que sango na bino mpe epanzanaki ntango bouti Lunda kozonga na bino, en tout cas bokabwanaki en deux. Ah, trois. Oh, ekomi su trois. Ezalaki en trois kasi babidibidi bazonga na tour na bango, premier tour, deuxième tour bafille, troisième tour ezalaki nde yanga na Vikiti. Problème ezalaki nini? Balingaki talaka toke avant tokende. Et puis bamisusu mpe babi bazongi ya mpiaka ya nunte nada. Bazonga mpiaka parce que batiaki nga libaya ti. Oh. Donc toloba bien ka mbongo ndika muteka boli bino. Te, kozonga mpiaka wana sens nini? Na sens ke non, ntango nga namoni ke non, ezomarche su bien te, na se retire na nga ti tolia siko mbongo production. Ntango mbongo production ekoti, tokaboli ti siko motu siko fosala siko kombo. Salela mayele. Salela siko mayele, parce que nde tobimaka boye, tokenda na mboka, tokenda bavoyage, tokenda koluka, tokenda te na bacharisme moko boye osenga, ozoyoka soni te, parce que bato wana bayaka na bango mpe ta mosusu capital te, bazalaka kote kuna te, bayokeno jete maye, mais il faut bakabelanga, faut beta bango matolo. Matolo eza nga na biso koma matolo te. Mais yo baotambwisa nkombo na oyo babi Je t'aime Kani, bakoma kokime, voire même na bamatanga bisika babosi baza. Donc so bamoni ke elongi ya Je t'aime, en tout cas faut bapanza couloir po babi mutu ya matolo. Tozala matanga bisu célèbre, combien de bayaya babimela ye nga na pia mbongo? Nga aza garçon milieu. Babi etikala moke okoketole mpe na wata goga. Te, ye kutu wana leki nanga pale, so tokutana ye na ye nanga nazwa chicon. Soki tokutana na Wata, nazwaki espace ya kosoponga na yebi Wata ya maison mère te, ya nu te, nada na kitambo na kwa mutu. So na rappelaki Wata mpo avant nga naya, tozali, nazali na ndako ya Wata. Donc mpo nazwa mbongo ya Wata, alingi ekute nga eloko te. Mais na nde tozali na matanga Bijou Seleman, Repose en paix. Tozali na matanga Bijou Seleman, tozali kutu na Coca Cola, maître soupe. Tokenda na cimetière, tozongi na ye. Après na roma babagage na ngai na toms panzisango. Bozongi pale. Ngai nabetaka mato na motonga, nayebi so nayebi yo te, nabeta mato. Obeta te. Eza d'abord barelation tocréa. Moto mosu akopesa numéro te, bengako. So obenge te, bokuta te, mobenga te po ani. Donc moto mosu aka na posa kaka Yo fo toleka. Otole kaka po ayoka bien. Ye moko azosenga yango. Misusu baza bango mpe na eloko te, apesi yo numéro, okomobenge, botala. Ekomi dérangement. Ngai na fonctionnaka na Kijetem, naza na bato oyo na baartiste comédien, tutu na baartiste comédien oyo nde tozalaka biso nyonso na Lwanda oyo na nakabaka koleka nga. Château Badu aza na nini, eza na ene moral oyo ozala posa ayeba vérité mosusu, obenga na numéro okoma wana ou bien 900 644 946 90 92. Kadika na salue bana na ngai nyonso Kinshasa na toza na bango awa. Programme aki yango eza ndenge Angola. Lokola basponsor, bapartenaire bazo koapparaître déjà, so tosisi kaka bapourparler na bango, tosalika banzaka na biso programme ekozala, parce que déjà na chaîne kasi baaccorde nga naloba. Opesa, mais nalinga bino mingi po asepe na bapropos na nga te. Abenganga na privé, so obenga po filme nga, nga mpe na kofilme, parce que Tendresse afinga maa moyindo bétise. Soki bétise yango na TV, mais président Elomba kosepela yango te. Tendresse afingi maa moyindo bétise oyo, maa moyindo atanga même pas komona na oka mpe nataki émission. Nga azala na internet na ndako, nataki, nazala na wifi na palais, nataki émission, namonaki place maa moyindo afingaki Tendresse te. Mais Tendresse atenir compte ya kofinga biso maa moyindo ya Mado. Merci beaucoup, j'étais Kaninda. Donc, on comprenait, toi qui vraiment mingi mingi pour l'actualité, parce que mpasi na ngambo ya Angola komona ndeko na biso oyo alobaki tout simplement vérité, mpo ezalaki opinion na ye selon ye, mais eyinisaki internet na balolenge nyonso. Mais J'étais Kaninda, voilà, mais lokola J'étais Kaninda azalaka ne un contre tous, un contre tous, donc ye alingaka mpe sœur na ye mwa mingi. Yango moni ayaki mpo arépondre bato nyonso oyo bakokaki te koloba mabe mpona ndeko na ye. Merci epai ya Pablo Kin, hein? Pablo Kin babi le seul déclarant ya mboka, déclaré même avion, hein? Donc euti vraiment mikili, je dire ekite biso vraiment, hein? Le seul déclarant, Pablo Kin. Aza na bureau moko impeccable. Tozalaki na badéclarant oyo bazali kosala bacourse na bango na babalabala. Ayebi biso VIP, VIP asali biso bureau ya VIP mpe eza na condition, mpe soki oza na condition te. Vraiment. Alors, merci beaucoup na voilà mozo service. Merci na bosanité na Fabrice Samba depuis Soudaf, hein, le mannequin Zulu. Gros bisous na yo, moke merci. Et Fabrice Toussamba. Merci Papi Toussamba, mokonzi ya bakongo na. Ah, Mushinda, voilà. Papi Toussamba. Donc, on peut vraiment, donc tu as accès partout. Et puis, na bosanité ma petite Carmel, hein, bah, Carmel carnet na nzoto ya motu, ma petite sœur propre, hein, ya sange Carmel Miezi, la métisse noire, hein, bongo bongo. Na bosani te Ismaël, mon petit frère propre lisusu, babi taille makambo, hein, mobali aza na 1m85, hein, de longueur. Donc bocomprendre ka grandeur ya moto ndenge azali, hein, mayele histoire osakana te babi. Pionnier na biso, ingénieur na biso moko, toani na famille Ismaël Miezi, eh, topesi yo ba gros bisous. Bino nyonso oyo bozwaki bakwa kolanda biso, merci. Boza toujours wana mpona kosoutenir biso, esala biso bolamu. Bato basufra kotambola mwa 50 $ na ye na likili bana telefone na poche saka boye. Naza na kwanza na nga te awa. Kwanza mpe ezali. Kwanza eza nango mpe awa, eza nango awa. Mbongo na biso ngola yango na 50 $. À l'occasion de rien, nabimika na kosala émission, mais nabisinga kotambola lokwa ngulu te, faut mwa eloko ezala. Ezalaka déjà. Eza mbongo otya na kotambola, quel que soit, toyebi te. On ne sait jamais. Ozala manqué, sombele unité, répondre ozotanda ozomanke, aotango na dollar nakosomaka unité na répondre. Merci beaucoup. Alors, leader Mfure, ciao ciao. Merci.